Allo la famille, balandi nyonso bolanda Mimi Selunga Television, napesi bino ba mbote, bo s'abonner, bo commenter, bo liker, bo partager video. Nzambe alola pambola bino. Oyo chaîne ya mwana bato ya Nzambe Mimi Selunga. Bandeko, kandi tozomona Carine Mokonzi, bato balobaki, ekitaki, emataki, atie bassin, atie bilamba, atie soki bavunga, atie koko na bango na kati ya libumu. Bandeko, bandeko, mpona nini kotiela mwana bato mpenza point ya monene boye na vie? Eske ti kaka ebimi boye, bozondima kaka te? Yango oyo alateli biso mpe robe ya kola ekangi, eza kaka zemi AliExpress oyo ezoningana, ezobaluka, oyo ekendaki na mokongo. Sikoyo yango oyo eyaka kaka liboso. Bandeko, totika biloko ya boye. Biso toza na bana, Nzambe moto apesaka bana. Soki moninga aza na problème ya mabota, kokomisa yango sujet na yo te. Nzambe azwaka, atiaka babi, batia virgule na vie ya moninga, kotia point te. Nzambe nde moto atiaka point. Botala, botala sourire ya Carine Mokonzi elongo na mobali na ye, esengo makasi. Bandeko, tobwakelaka baninga mpe bafleurs, tosepelaka mpe na bozwi ya baninga, tolingaka ka malheur ya baninga te. Eza motema mabe, bandeko. Yango Afrika ezobonga te. Mondele asepelaka moninga mpe abonga, atambola na motuka na ye, etali ye te. Biso na makambo ya zemi ya bato, ekomi ozemi ya mopepe okutu atiaki. Donc nde eza boye, ekolobama bamodèle ya ndenge na ndenge. Bandeko, motema mabe eza mabe. Mwana mwasi oyo asala pena mokili nini? Même asala mabe, balimbisaka, eh? Balimbisaka mpe moninga. Bandeko, aza moto, aza mwasi. Même kutu mwasi oyo balongoli batrompes, mais oyokaka alobi Nzambe asali ye bolamu. Ata Karine yango asala mabe ya modèle nini, alongola bazemi na ye, Nzambe aza capable ya kochanger histoire ya mwana mwasi oyo. Botika moninga, botika mwana mwasi ya bato abota na kimia. Même kutu baporteuse oyo, même bato soki bamemeli ye mwana, même kutu oyo libuma yango ya ye take kodefa, botika mwana mwasi ya bato abota ata na kimia. Bandeko, Botala sourire na ye, tosepela. Ngai nazosepela makasi komona ye. Ezalaki kosala nga motema mpasi komona Karine na bavie wana. Banda koma boye na mobali oyo Nzambe ye atindela ye, vraiment nasepelaka makasi. Tala sourire ya moninga mwasi, elengi, hein? Na zemi, tobwakela ye bafleurs. Bandeko, totikaki motema mabe. Moto mwindu, motema nketo, motema mabe. Nzambe, tokosuka wapi na motema yango? Bamboka ezobonga te. Moninga kuta abongi te, kaka zemi eza bénédiction Nzambe apesi. Bolingi te, ndeti bino nde ya bino, bino mo mutu bolingaka bozwa bazemi. Hey, Nzambe moto apesaka. Botika biloko, bandeko, tochanger comportement, tochanger maturité, totika motema mabe. Karine, sepela, tobwakeli bafleurs. Bota babébés, soki bébé moko be mibale, bota babébés no mama, bozala bien, Nzambe azala na bino. Koyokisa soni te, koyosa mama no soni te. Bozala malamu be na bandeko no na mobali na yo.